Psaume 46. Sous-titre Yahweh azali na bato na ye. Nzambe azali esika oyo tokoki kobombama. Asalisaka biso na ntango ya mpasi. Yango wana tokoki kobanga te ata mabele ningani, ata bangomba ekwei na kati ya ebale monene. Baebale etie makelele pe ebimisi fulufulu. Bamai etomboki pe eningisi bangomba. Ebale moko ezali kosepelisa mboka ya Nzambe. Mboka ya busantu esika ye moko afandaka. Nzambe azalaka kuna, yango eninganaka te. Kobanda na ntongo Nzambe ayaka kosalisa yango. Soki ye atomboli mongongo, mabele epasukaka. Bato ya bikolo na bakonzi na bango bayokaka somo. Yawe ya nguya nyonso azali na biso. Nzambe ya Israel apesaka biso makasi. Boya kotala misala ya Yawe. Asala makambo ya kokamwa awa na mokili. Asilisaka bitumba na mokili mobimba. Akataka ba flèche, abukaka makunga, abwaka ba chareti ya bitumba na moto. Azali koloba, botika bitumba. Boyeba ete ngai nazali Nzambe, nazali mokonzi ya bikolo nyonso ya mokili. Yawe ya nguya nyonso azali na biso. Nzambe ya Israel apesaka biso makasi. Psaume 47. Sous-titre Nzambe azali mokonzi ya bikolo nyonso. Bato ya bikolo nyonso bobeta maboko bokumisa Nzambe na esengo. Pamba te Nzambe ya likolo azali sukisa. Yawe azali mokonzi monene ya mokili mobimba. Akomisaka bapaya baumbu na biso, atiaka bikolo ya pembeni na se ya makolo na biso. Aponelaki biso mabele oyo tozali kofanda. Yango ezali esengo ya ekolo ya Israel oyo ye alingaka. Nzambe afandi na Sion, tozali kobetela ye maboko. Tozali kokumisa Yawe na bakelelo. Boyembela Nzambe, boyembela ye. Boyembela mokonzi na biso, boyembela ye. Pamba te Nzambe azali mokonzi ya mokili mobimba. Bokumisa ye na banzembo. Nzambe azali mokonzi ya bikolo, afandi na kiti na ye ya bosantu. Batambwisi ya mokili baye kosangana. Bikolo nyonso ekomi ya Nzambe ya Abraham. Ya solo, Nzambe azali mokonzi ya bakonzi. Mokili mobimba ezali ya ye. Psaume 48. Sous-titre Sion, mboka ya mokonzi monene. Yawe azali monene, bakumisaka Nzambe na biso na kati ya ville na ye. Ngomba na ye ya bosantu etelema kitoko penza. Mokili mobimba esepelaka na yango. Sion ezali mboka ya mokonzi monene, ezali esika Yawe azwaka mikano na ye. Nzambe ye moko azali makasi na yango. Alakisi ete ye moto abatelaka yango. Bakonzi bayaki kosangana mpona kobundisa Sion, kasi tango bamoni Yawe bayoki somo pe bakimi. Mbala moko babandi kobanga lokola basi oyo balingi kobota. Yawe alengisi bango ndenge mopepe ya makasi eningisaka bamasuwa. Makambo oyo toyokaki
tomoni yango na vili ya Yawe ya nguya nyonso. Tomoni yango na vili ya Nzambe na biso. Nzambe azali kobatela yango pona seko. Nzambe na kati ya ndako na yo tozali kokanisa bolamu na yo. Yo Nzambe otambwisaka mokili mobimba na bosembo. Yango wana bato ya bikolo nyonso bazali kokomisa yo. Na ngomba ya Sion bato bazali kosepela. Na vili ya Juda bazali na esengo. Pona ndenge okataka makambo. Botambola na bapembeni nyonso ya Sion. Botala ndenge bazingi yango na bamire ya makasi. Pe ndenge basoda bazali kokengela yango malamu. Boye bokoki koloba na bana na bino ete Nzambe oyo azali Nzambe na biso libela. Akotambwisa biso seko. Psaume 49. Sous-titre Nzambe akobikisa bato ya mawa. Bino bato ya bikolo nyonso boyoka ngai. Bino bato ya mokili mobimba bofungola matoi. Bato pamba na bato minene. Bato ya bomengo na pe bato bakelela. Nazali koloba makambo ya mayele. Makanisi na ngai ezali na nzela ya malamu. Natiaka matoi na batoli ya bakolo. Nakolimbola yango na lindanda na ngai. Po na nini nabanga na ntango ya mawa to soki bango na bazingi ngai po basala ngai mabe. Batiaka mitema na bomengo na bango. Bamikumisaka po batondi na bomengo mingi. Kasi moto moko te akoki kosomba bomoi na ye. Moto moko te akoki kofuta Nzambe po abikisa ye. Basombaka bomoi na mbongo te. Ata ozali na bomengo yango ekokoka te. Nani akoki kotikala na bomoi libela? Nani akoki kokanisa ete ya kokufa te? Ozali komona ata bato ya mayele bazali kokufa. Bakufaka kutu ndenge moko na bazoba. Batikaka bomengo na bango na bato mosusu. Ata balobaki mabele oyo ezali ya ngai. Ndako na bango ya libela ezali se cimetière. Wana ezali esika bango bakofanda seko. Lokumu pe bomengo elongolaka moto na liwa te. Akokufa kaka lokola nyama. Tala makambo yelaka bato oyo bamitielaka mitema. Tala ndenge esukelaka bato ya monoko. Bazali kokende lokola bameme oyo balingi koboma. Liwa moto ememaka bango. Etikali moke bato ya bosembo balonga bango. Bakobunga libela na mboka ya bato bakufa. Kasi Nzambe akobatela ngai po na bunga te ya solo. Akokamata ngai. Kobanga te soki moto akomi na bomengo mingi. Pe azali kovimba na pona na yango. Pamba te mokolo ya liwa na ye akomemeloko moko te. Akokende maboko mpamba na mboka ya bato bakufa. Tango azalaki na bomoi abimonaki moto ya esengo. Azalaki kokumisa ye po na bomengo na ye. Nzokande akolanda bakoko na ye. Oyo bakoki komona lisusu moi te. Lokumu pe bomengo elongolaka moto na liwa te. Oyo azanga mayele akokufa kaka lokola nyama. Psaume 50. Sous-titre Nzambe ayeko kata makambo. Yawe Nzambe ya banzambe azali koloba. Abengisi mokili mobimba banda nepai moi ebimaka.
ti na epai elalaka. Na Sion mboka ya kitoko penza, Nzambe azali kongenga. Nzambe na biso aye afandi nyete. Moto oyo ezikisaka ezali kokende liboso na ye, pe mopepe ya somo ezingi ye. Abengi likolo pe mabele po eya kotala ndenge akosambisa bato na ye. Alobi, bosangisa bato na ngai oyo basalaki boyokani na ngai. Nabomelaki ngai banyama po nandima bango. Likolo ezali kosakola ete Nzambe azali bosembo. Ye moto akataka makambo. Bato na ngai ya Israel boyoka. Ngai Nzambe nalingi koloba. Ngai Nzambe na bino nakolakisa mabe na bino. Nazali na likambo na bino, kasi ezali te mpo na mabonza oyo bomemelaka ngai, utu bozikiselaka ngai banyama ntango nyonso. Nzokande naboyi kozwa bangombe epai na bino, to bantaba ya mapango na bino. Pamba te banyama nyonso ya zamba ezali ya ngai. Banyama nyonso ya esobe etosaka ngai. Nazali nkolo ya bangombe oyo eliaka na bangomba bipai nyonso. Nayebi bandeke na banyama nyonso oyo ezalaka kuna. Soki nazalaki na nzala, nalingaki koyebisa bino yango te, po mokili mobimba ezali ya ngai, na biloko nyonso oyo ezali na kati. Bokanisi ete ngai naliaka misuni ya bangombe pe namelaka makila ya bantaba. Bopesa ngai Nzambe ya likolo lokumu lokola libonza, pe bokokisa bilaka oyo bopesaki ngai. Bongo na ntango ya mpasi bobelela ngai, ngai nakobikisa bino, pe bino bokokumisa ngai. Kasi Nzambe alobi na bato ya mabe boye: tina nini bozali kotanga mibeko na ngai pe koloba ete bosalaki boyokani na ngai? Bino bato boboyaka nakebisa bino pe bobwakaka maloba na ngai. Soki bomoni moyibi, bolandi nzela na ye. Bosanganaka na oyo batambolaka na basi to mibali ya bato. Bokomi kotonga bato, bolobaka bobele makambo ya lokuta. Bofandeli kofunda bandeko na bino. Bozali koluka kaka kobebisa lokumu na bango. Tala makambo bosali, bolingaka naloba te. Bokanisi ete nazali lokola bino, nakweyisi bino, nalakisi mabe na bino nyonso. Bino bato bobosana ngai Nzambe, boyeba yango malamu. Soki te nakokata bino, pe moko te akoya kobikisa bino. Bomemela ngai mabonza oyo epesaka ngai lokumu. Bosalaka malamu, bongo ngai nakobikisa bino. Psaume 51, sous-titre Losambo pona bolimbisi. Oh Nzambe, yo ozali motema boboto, yokela ngai mawa. Yo ozali motema mawa, longola masumu na ngai. Sukola ngai penza mobimba mabe na ngai elongwa nkolo. Kobisa ngai motema pembe, masumu na ngai esila. Solo nandimi ete nasali mabe. Nazali kokanisa masumu na ngai ntango nyonso. Nasali masumu epai na yo, kaka epai na yo moko. Namemi ngambo na miso na yo. Makambo yo lobaka elakisi ete ozali bosembo nkolo. Yango ntango nyonso nayebi okataka makambo na ndenge ekoki. Ngai nabotama moto ya mabe, banda na libumu ya mama na ngai naza na masumu.
kati olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato ata naza na molili opesaka ngai mayele longola ngai masumu nakoma mpeto sukola ngai nakoma motema pembe mpenza yo moto obukaki ngai mikuwa sala ete nayemba lisusu na esengo nabinela yo esika moko na bato na yo otala masumu oyo nasali te nkolo longola mabe na ngai nyonso o nzambe esanga motema ya mpeto bongisa ngai nakoma moto ya sika tobengana ngai na miso na yo te kopimela ngai mpe molimo na yo ya bosantu te nkolo salisa ngai nayoka lisusu esengo esa ngai molimo na yo natosaka yo nakolakisa nzela na yo na bato ya masumu bato oyo babungaki bakozonga epai na yo nkolo nzambe mobikisi na ngai okatela ngai etumbu ya liwa te nasakola ndenge osali ngai bolamu nkolo fungola monoko na ngai nakoka kokumisa yo yolingaka te napesa yo mabonza ozikisela yo manyama esepelisaka yo te mabonza oyo esepelisaka yo nkolo ezali nde komikitisa na ngai yo nzambe oboyaka te moto azali na mawa na motema esa bolamu na mboka Sion mpe tonga lisusu lopango ya Jerusalem bongo tokosepela na mabonza oyo bamemelaka yo ndenge otindaki bakozikisela yo banyama na biloko ya bilanga akopesa yo lisusu bangombe ya mibali kolona mesa na yo ya mabonza Psaume 51 losambo mpona bolembisi o nzambe yo ozali motema boboto yokela ngai mawa yo ozali motema mawa longola masumu na ngai sukola ngai mpenza mobimba mabe na ngai elongwa komisa ngai motema pembe papa masumu na ngai esila solo nandimi ete nasali mabe nazali kokanisa masumu na ngai ntango nyonso nasali masumu epai na yo kaka epai na yo moko namemi ngambo na miso na yo nkolo makambo oyo olobaka elakisi ete ya solo ozali bosemo ntango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki ngai nabotama moto ya babe banda na libumu ya mama na ngai naza na masumu kasi olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato ata naza na molili opesaka nga mayele longola ngai masumu nakoma mpeto sukola ngai nakoma motema pembe mpenza yo moto obukaki ngai mikuwa sala ete nayemba lisusu na esengo nabinela yo esika moko na bato na yo nkolo otala masumu oyo nasali te longola mabe na ngai nyonso o nzambe pesanga motema ya mpeto tongisa ngai nakoma moto ya sika kobengana ngai na miso na yo te kopimela ngai molimo na yo ya bosantu te salisa ngai nayoka lisusu esengo esanga molimo na yo natosaka yo
Kisanga nzela na yo na bato ya masumu papa. Bato oyo babungaki bakozonga epai na yo. Ya solo nkolo nakolakisa nzela na yo na bato ya masumu. Pe ba oyo babungaki nzela na yo akozonga epai na yo nkolo. Yo Nzambe mobikisi na ngai. Okatela ngai etumbu ya liwa te. Nasakola ndenge osali ngai bolamu. Nkolo fungola monoko na ngai mpona koka kokumisa yo. Yolingaka te napesa yo mabonza. Kozikisela yo banyama esepelisaka yo te. Mabonza oyo osepelaka na yango ezali nde komikitisa na ngai nkolo. Oh Yawe. Oh Nzambe. Yoboyaka te moto azali na malamu te. Esa bolamu na mboka Sion mpe tonga lisusu lopango ya Jerusalem. Bongo kosepela na mabonza oyo bana bamemelaka yo ndenge otindaki. Kozikisela yo banyama na biloko ya bilanga nkolo. Opesa yo lisusu bangombe ya mibali na mesa na yo ya mabonza. Somme 52. Nzambe alongisaka bato na ye sous-titre. Yo moto monene ogangelaka bato ya malamu. Mpona nini? Ozali komikumisa na mabe na yo. Monoko na yo ezali kopela lokola mbeli. Olukaka bobele kokosa pe koboma bato. Olingaka mabe na esika ya malamu. Pe lokuta na esika ya makambo ya solo. Olingaka ko bimisa maloba oyo ebebisaka nyonso oyo olobaka ezali lokuta. Kasi Nzambe ye moko akoboma yo libela. Akobenga na yo pe akolongola yo na mokili. Tango bato ya bosembo bakomona boye bakoseka yo. Bakobanga Nzambe pe bakoloba. Tala moto oyo atiaki motema na bomengo na ye. Kasi na Nzambe te azalaki komimona makasi mpona mobulu na ye. Kasi ngai nazali lokola nzete ya olive ya kitoko oyo ebota na lupango ya Nzambe. Nazali kotia motema na ngai na bosembo na ye. Po yango ezali ya seko. Oh Nzambe, tango nyonso nakopesa yo merci po okoteli ngai. Nzambe na ngai nakotia motema bobele mpai na yo. Pamba te opesaka bolamu na bato na yo. Psaume 53. Sous-titre Nzambe akolongisa bato na ye. Bazoba bazali kobiloba. Nzambe azali te. Babebi penza mpona bizaleli na bango ya mabe pe ya soni. Moto moko te na kati na bango asalaka malamu. Uta na likolo Nzambe azali kotala bato mpo ayeba soki moto moko ya mayele oyo atosaka ye azali. Bango nyonso babunga nzela babeba ndenge moko ata moto moko te azali kosala malamu. Nzambe alobi bato nyonso oyo ya mabe bakomi bazoba. Bazali koyeba eloko moko te. Bazolaka bomengo na bango na banzoto ya bato na ngai mpe babondelaka ngai ata mokolo moko te. Sikoyo bango bakomi kolenga mpe bato ya bosembo batiki kobanga. Bakolonga bango mpo Nzambe abwaki bango pamba te ye akopanza mikuwa ya bato mabe. Nani akolongisa Israel uta na ngomba na ye ya Sion? Ezali Nzambe moto akolongola bato na ye na bombo. Bongo bato ya Israel bakozala na esengo.
Psaume 54. Sous-titre kolela ya moto oyo anyokwami. O Nzambe, ozali Nzambe na ngai, bikisa ngai. Longisa ngai na bokasi na yo nkolo. O Nzambe, yoka mabondeli na ngai. Tia batoyi na maloba na ngai. Mbate bapaya bazali kobundisa ngai. Bato ya mobulu bazali koluka na kufa. Bango bakanisaka yo ata moke te. Kasi yo Nzambe okosalisa ngai, nkolo okosimba ngai. Mabe ekwela banguna na ngai. Yawe na bosembo na yo boma bango. Boye nakopesa yo mabonza na motema moko. Yawe nakopesa yo merci mpo na bolamu na yo. Namba te olongoli ngai na bampasi nyonso. Ai komona ndenge banguna na ngai bakwei. Psaume 55. Sous-titre losambo ya moto oyo moninga apalukeli ye. O Nzambe, tia matoyi na mabondeli na ngai, kopesa ngai mokongo te ntango nazali kolela. Tala ngai mpe yokela ngai. Nazali koyengayenga. Ya solo papa, Yawe na bikamwa. Tala ngai mpe yokela ngai, nazali koyengayenga. Makanisi etondi ngai. Nabangi maloba ya banguna pe mitungisi ya bato mabe. Nazali konyokola ngai pe komonisa ngai mpasi na nko. Nakomi motema likolo likolo, somo ya liwa ezwi ngai. Nakomi kobanga pe kolenga. Nalembi nzoto mayele esili ngai. Soki nazala na mapapu lokola pigeon. Mbele nalingaki kopumbwa mpo naluka esika ya kimia. Mbele nalingaki kokima mosika penza pe kokende kolala na esobe ya zelo. Mbele nalingaki kosala noki mpo nabombama pe nakima mopepe ya mabe oyo. Kolo bebisa boyokani na kati ya banguna na ngai. Pamba te na vile na biso nazali komona mobulu pe koswana. Butu moi bobele mawa pe mpasi. Yango ezali kopanzana na ville mobimba. Na balabala nyonso bobele kotangisa makila. Mobulu pe lokuta ezali kosila te. Soki ezala mofuni na ngai moto azali kofinga ngai mbele nalingaki kokanga motema. Soki ezala monguna na ngai moto azali kochola ngai mbele nalingaki kokima. Kasi ezali yo moto na ngai moko. Moninga na ngai ya motema. Ezalaki koyebisa na basekele. Ezalaki kokende nzela moko na ndako ya Nzambe. Ebongi liwa yela banguna na ngai. Bakita mobesu na mboka ya bato bakufa. Pamba te mabe etonda na mitema na bango. Ngai nazali kobelela Nzambe. Ezali ye Nzambe moto akobikisa ngai. Tongo midi pokwa nazali kolela. Ye azali koyoka mabondeli na ngai. Abateli ngai alongoli ngai na maboko ya banguna. Atako bango bazalaki ebele. Nzambe ayokelaka ngai pe ayokisaka banguna na ngai soni. Obele yo moko ozali mokonzi uta ebandeli. Bato yango bako bongola bizaleli te, bazali kobanga Nzambe te. Bazali kosala baninga na bango mabe, babebisi boyokani oyo basalaki. Bana bango ezali sukali pe kitoko.
kasi makanisi ya bitumba etonda bango na mitema. Balobaka makambo ya boboto penza, nzoka nde ezali bambeli mpona koboma bato. Pesa mikumba na yo na Yawe, ye akosalisa yo. Akotika moto ya bosembo akweya libela te. Kasi ba oyo babomaka bato pe bakosaka yo Nzambe, okokitisa bango na libulu ya liwa. Bakokokisa ata ndambo ya bomoi na bango te. Nzoka nde ngai nazali kotya motema epai na yo.